Mbote Bokoto bana na mboka Congo babundidi ya ekolo Bokoto tozali en direct masolo moke ya mboka Congo koyebisa bino kotalisa bino bolanda masolo ya mboka Congo Bokoto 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 topesa mbela moko tobi bale na babundeli ekolo na makambo tali mboka Congo. Bokoto juste 15 ou 20 minutes toso na bino masolo ya mboka Congo bana ya Congo Bokoto soki bokombi ata zomi na banzi zomi wana bakopesa sango Nicolas Yoka mbote wa yo ndeko episkopo ya Rambo mbote na yo tozolanda ngai tozali en direct bana ya Congo lelo na ye epai na bino bandeko bwangai bana ya Congo yambo nazopesa bino mbote banso bozali en direct nakoloba juste 15 à 20 minutes na bandi 15-20 minutes tout au plus vous partagez message yoyo et surtout dans bandeko ya Apareko oyo bazolanda ngai nalingi nabeta juste mbela natelemisa ba résistant congolais ya ba patriote surtout ya Alliance des patriotes pour la révolution Alliance des patriotes pour la refondation s'il vous plaît du Congo. Maman Angélique le sako epai ozali mobundeli ekolo kuna na mboka Canada nzambe asunga yo mpe abatela yo bopanza sango libita libongo na ye pona pesa juste 15 ou 20 minutes kotelemisa bino koyebisa bino mampinga mpe bana ya Apareko banso bazolanda ngai boyeba te tozali na etumba monene mpona makambo ya mboka Congo me etumba ya liboso banguna bazali kati na biso mingi tokanisaki lobi toza na bango me nzokande toyo comprendre lelo bazalaki baloki bato oyo bavandaki pene na mokonzi po na ba intérêt quelconque po ba détruire mosala oyo Monsieur Doré Mbanda Zambo kwa atumba salaki ye lelo tozali bongo na camarade président national Ebama Joko oyo Alphonse Oazo Kamba biso lelo na mouvement ya résistance ya Apareko mingi lelo sopo na bango egbami pe batondi motema mabe pona makambo ya mboka Congo yango bandeko lelo na ye lisusu poto solo la na banzi Apareko lelo banso bazoyeba ki Apareko eza eso mibale te Apareko eza rappelé mibale te Apareko eza moko mais toujours senga discipline toujours na ba membre ya Apareko na mosala toujours sala et toujours senga discipline surtout na ba cadre ya Apareko to ye lisusu ko féliciter parce que
Ba mise en place et outil ko sala mais bimaki. Merci camarade président national Alphonse Bamadjoko ndenge a placé confiance na ba cadre P na ba ndeko banso ya pareko pour na ko positionner bango pour na itumba o tozanango pour na ko sikola ekolo na biso to baki to telemi pour na ko sikola ekolo tozanzela mosuti ya ko sikola ekolo lobby photo sikola ekolo mais to sikola ekolo na ba nani na ba na bino mikomileki tozana ba résistant mi balé pour nini nazo ba résistant baza mi balé parce que ba résistant mususu bazaki ba résistant ya missionnaire Ngbanda Zamboko Atumba balanda kaka la personne de Ngbanda et tango Nzambe abengi Ngbanda kena bango ndenge Franco amema OK jazz akena bango alors tozali na ba résistant mususu bazalaki ba résistant ya missionnaire Ngbanda pe ya discours ya missionnaire Ngbanda botala sémantique hein ba résistant ya missionnaire Ngbanda pe ya discours donc la personne lokola guide missionnaire Ngbanda bazaki na simanae tozaki na simanae mpe lisusu bato yo ba capter discours ya missionnaire Ngbanda donc tozali kaka bato yo bazaki na sima ya leader te mais bato yo bazali na sima leader pe ba capter makambo ya lobaki ba catch makambo ya zoloba to comprendre mboke sana maboko bapaya to comprendre que ba occuper biso ba agresser biso ba infiltrer biso tala groupe ba résistant dans ba biso na bino ba maman Angélique ba Nicolas Yoka o biso to telemi pona mosala oyo pona ko telemisa bandi ko na biso bazana kat na mboka mais lelo pona ni na yembangu pona beta sete likolo ya ba cadre ya pareko pe bandeko ya pareko biso to sa mosala biso to bandakate ba eleki na biso bino ba ba porter biso plainte ba fundi biso to za lokola tondolo monoko na se to zela mokolango et to zela ki verdict to pesa ki conseil to ba ki zelo bozui bokolonga kate to loba ki yango bokolonga kate bomoni résultat mais le nani na annoncé bino que bato yo bafunda ki biso tellement bazwa ki gain de cause te basali appel c'est-à-dire ba interjecter appel donc ba juge français babungaki pona bango selon bango ba juge français bakati makambo wana malamu te et ça droit légitime na bango pour ba interjecter appel mais non seulement ça tomoni moi groupe ya bato moko babongisi bango bien taillé balobi bango pe bafundi monsieur Ebama Oazali président national ya Pareko doyen, cofondateur, copropriétaire ya Pareko. Moi, groupe ya Batouane lobi, bisope li sous to fundi. Eza manigance. Groupe ya Batouane ye fundi. Mais surprise monene, to moni, ba fundi toujours mituna, ba fundi na intérêt ya nani, na profit ya nani. Po na nini ba fundi, monsieur Ebama, na profit ya nani, pe na intérêt ya nani. Batumo ba yu baza ba membre mais to ito bisabino lelo bande konyo so ya Pareko esika bozali soki bo moni moto et surtout que ba mise en place ça mi soki bo yoki moto lelo azo mi benga anga na za régional ya Pareko il faut bo identifier a Pareko ezamoko est-ce que combo wana na liste oyo na mise en place oyo ebimi lelo na Pareko est-ce que combo wana yango wana parce que mise en place oye bimi lelo et kati makambo nyonso. Ce que lobby ozalaki régional, ce que lobby ozalaki territorial, ce que ozalaki mokonzi yeba ke lelo il faut tala ba mise en place oyo. Est-ce que kombo nange ezali? Et so kombo na yo ezali te. Yeba te ozali souti. Et so ko tie moto makasi et komi rébellion. Toujours sabino. Bon comme ko sala rébellion, so et ceux qui bo sali rébellion rebelle rebelle. D'ailleurs, dans les jours
ils allaient qu'il y a demain ou après-demain, bon, je vois déjà notification, Nabino Batoyo, Bazali sous esika wanate oyo, Bazo rebelle na kati ya pariko tilelo. Mais c'est pas maloba qui, Banso balingi bazonga maboko za polele. Mais ceux qui ont continué rébellion, alors, bandeko, ya pariko tozo sabino, so bomoni bato ya motindo wana, bazo sala, soit ba vidéo, bazo le ba toujours dans combo ya pariko, pe bazo lata ba titre wana, oyo, mise en place des salami lelo, et tie bato mosusu, toza na besoin ba vidéo wana, motindo ya bisongo. Toza na besoin ya ba vidéo wana, même makambo nyonso bakoloba, botinde la biso yango. Bobo santé les 16. Le 16 septembre, ezoya, ezamo sikate. Mais que l'équipe d'Aïbsek Bino, bafunda ki biso, mais biso peut to fundaka. Dans le tribunal, to sengeli, na biloko ya ndenge wana. Yango tozo bisa, ba membre nyonso ya pareko, ba adhérent, ba sympathisant, pa bozali, bozala vigilant na maka, na kombo ya apareko. Oyo yebite. Azali kotambola na titre ya pareko yebite pour ma mise en place ces bibilelo. Je vais la biso biloko a to sengeli nango. Vraiment to sengeli nango. Mpo lobby bakonzi oyo bango balakisa biso nzela. Bango to wakata makambo wana. Yango to zebisa bana Congo bandeko banso bozo landanga. Au Victoria est certain. La victoire est certaine. Pour biso tous en la vérité. Bandeko tous en la vérité. Et puis tous en bisa bandeko nyo sur la pareko. Ba cadre nyo sur la pareko. Mbela ese betamaki. Tous en la discipline. Biso ban sur les 16. Oyo bazana ba moyen. Possibilité. Bandeko ba vaye na Belgique. Na France. Na ba province. Na UK. Biso tous en la. Tous en la biso nyo sur na tribunal ya Nanterre. Pambate les 16 ezali mokolo yo biso to fundaki. Mokolo biso to fundaki. Mpoto lakisa manso oyo biso to fundaki. Toloba nyonso biso to fundaki. Tosi to loba ki yango, bayoka ki yango. Mais lelo soki na yepo na yebisa bino ndenge na utolo ba interjecter appel. Baza d'accord te na ba décision à juge, ce qui est normal, droit légitime na bango. Ba juge ba bungaki, mais totala appel à relobela bisoni, to éviter aux alakans, mais biso to milenge le po na les 16. Nazo ba bino les 16 biso banso na mboka France, na Nanterre, kunande makambo minene mikozala kuna pambate tokosamba biso to fundaki. Bandeko grande surprise tozu minkanda balobi ba porter monsieur Ebama Alphonse Ebama Joko plainte na groupe ya bato. Mais tozu bato groupe ya bato na absence ya mokonzi na bango. Donc mokonzi na bango na liste wano ba fundi Monsieur Ebama, mon candidat bango azate à se soustraire. Raison se soustraire to éviter. To yeba on peut-être dans Mikoloya. Et bandeko banso bazu audace. To yebisa bino toli, to pesa ki toli biko bileka to bagi. Soko yebi makamute ko kotsa moto na kati na makambo yote. Mais soko yo kotsi makambo pikapo lobby. D'abord Moussa Liboso zali secrétaire général azoli ko vérifier est-ce que banso yo basali procuration, est-ce que bazali ba membre ya pareko? Ça c'est un. Est-ce que bazali ba membre après? Est-ce que bozali ba membre ya pareko? Si bozali ba membre ya pareko, alors bon fou, ce qui est bizarre, ba fundi kaka monsieur ba maté, ba fundi lisusu ya pareko. Ça dit na bongo na bango bazo comprendre ga pareko c'est pas na biso. Dieu merci donc là ba comprendre eza malamu. Mais toye ba bafundi ya pareko pona ni toye bango lobby et bafundi monsieur baba pona ni toye bango lobby mais ngai na ko préparer bino pona wana te na ko préparer bino pona les 16 na bazi mbela e pesa maki da biso nyonso ba membre pe ba cadre ya pareko pona makambo ya les 16
toyeba ndenge tosalaka ndenge tosololaka pona makambo ya le 16 septembre oyo biso toportaki plainte na Nanterre tomilengela bana ya Pareko, bana ya Mesonore Ngbanda Zamboko Atumba, bana ya Alphonse, camarade Alphonse, président national Alphonse Ebama Djoko, tomilengela les 16, un peu vérité et l'Obama. Bandeko, biso tozali bana ya Kolo Lopango, bana ya Mesonore Ngbanda Zamboko Atumba, bana ya Alphonse Ebama, président national, Tomi Lengele pona les 16. Vous voyez pourquoi la zone pour ani Tomi Lengele? Ce qui est un cadre, to membre ya Pareko zoeba, l'habitation beta c'était Tomi Lengele pona nini. To sala kandenge nini, to sola kandenge nini, les 16, avant les 16. Bande ko boyeba ke makambo nyoso yo bazo mema biso, toza balongi. Toza balongi. Bazo sala yango kaka po ba justifier ba mbongo na bango esika bazo zwa. Esika bazo pesa bango ba misolo. Esika bazo ba bango ke bino bozwa misolo po bo détruire à Pareko. Esika bazo zwa ba misolo po ba ebisa bango ke bazo zwa misolo bo sala musala makasi po bo la résistance. Parce que la résistance c'est la Pareko. Ba critique nyoso ba yaki nango lobby ya okende Kinshasa. Ah, biso dozo ki Kinshasa, ba pesi bango $200,000, ba pesi bango ezolo ba ba soute na bité pombo bango to le yango esili po nani bazolo ba su makambo bango te. Ah, ba monsieur ba mazo me ba bango na Kinshasa, masolo wana eza soute. Wana eza soute. Ba koti po na ba distraire biso beto za la vigilant. Toko kene na bango de victoire à victoire, en victoire. Donc bango de victoire en victoire. Donc, bana ya Congo, to telema. Bana ya Pareko, to telema na makambo. Les 16, to kende na Nanterre. Na yepe ko yebi sabino ke bango ba interjecté appel. Date ba tienda nouté. Donc, bazali ko douter na tribunal ou eleka ki le 29 verdict ou eleka ki bandimi yango te babi juge Aboubi Bango. C'est-à-dire, bah, moni clarté, bah, ba mona lumière, bah, mona ntemo, bah, mona mwinda. Yango moni, bah, interjecté appel. Mais non seulement qu'on interjecté appel, bah, ça li pe groupe ya bateau. À ma grande surprise, nga zobo ya bateau, bah, ça la ba zombote. Mais na liste, yango na tangiti, na moni mutumo kuna, na olukata ta komona ye, des nationalités angolaises. Est-ce que, bah, angolais pe, bah, ça ba résistant congolais? Okobo tamapeta musuzu tata en congolais, maman angolaise. Mais ce qu'on y a Pareko, il faut y a titre ya congolais. Okoyel sous na titre ya angolais te. Okabata sous nationalité ya maman to ya tata na yo, so aza angolais au tiki yango. Mais tango y a Pareko, il faut y a lokola citoyen congolais. Mais à ma grande surprise, dans la liste na bango na moni un angolais na kati. Donc bango bayebi bazo travailler na banani total on a venir mais nga na zo sabino kaka ke bafundi à Pareko cette fois-ci groupe ya bato wana baza so 40 so 50 na 6 ko tanga bangote bafundi monsieur Alphonse Ebama président national mpe bafundi lisusu à Pareko babito fundi pe à Pareko do à Pareko ya biso bafundi yango non ba fixer date te total la date mais biso les 16. Bana Pareko na obeta c'était les 16. Biso to fundaki. Boya oyoka matraque sikonde obeta po bango ba fundaki biso. Le 29 boyoka yu verdict tozala ki balongi pe tozala balongi po tozala na vérité. Mais boya oyoka les 16 sikoyo nini obiso to funda pona nini to fundaki. Pona nini to memi bango na Nanterre. Na Nanterre ezali tribunal pénal. Et ça, le si tu as quitté, les alliés sont au sakani. Maman nangai. Kuna soko sakani yo kami beko de yo kwa na moto na yo kuna nga azate po kuna za pénal. Tout ça va bien, kuna za pénal. Donc bana Congo bana Pareko
poto milengela. Neko beta seteka poto milengele. Tozo makamona masekite. Toza na bitumba. Naba Rwandais. Naba kolabo. Mais toza lisu na bitumba. Naba rebelle. Ba décidant. Ba fondeur. Oyo ba bimi na apariko. O ba komi libanda ya apariko. Alors, ba mise en place ici est salami. Ce qui yozo lata tilelo, kombo ya angaza régional, angaza territorial, il faut to yeba na apareko wapi. Pour na naimi ko eleki et pas ya ndeko Fabien, mama candidat zoloba, alobi ba juge ba lobby to zonga na date ya le 21 mars. Biso nyonso to zonga na date ya le 21 mars, c'est-à-dire la date ya le 21 mars, azalaki vice-présidente. Mais si go aza vice-présidente yango wapi? Na pareko wapi? To zonga wapi? Na comité national, oyo baza majorité, to landa minoritaire. Il faut pas landa biloko. Alors, ce qu'il faut to landa comité national, to si to tambolaki. To si peut to zui président national full. To utaki na congrès, to zui président national. Et lelo, ba mise en place et salami. Bana Congo, bana Pareko, to sa yelo osate, miso na biso, nan Kisasa siko, ne na bisa bino miko elegi. Maye le pe miso na bino na Kinshasa. Na ba na bino, na mikolo to koti. Na mois d'août tozo kota. Oto neni tozo 6 septembre tozo kota. Nazo senga bino miso na bino na Kinshasa, matoi na bino na Kinshasa. Botala nini zoya nini kosalama. Miso na bino na Kinshasa, matoi na bino na Kinshasa. Tolobaki biso banso apariko biso moko. Surtout au but aussi que le col tobani ko kosa. Maintenant ba vrai patriote nyonso ba congolais nyonso o ba lingimboka na bango toza le sika moko to travailler ndenge toza na connexion na bande ko baza na mboka to tambusa musala pambate ce qui to tiki situation ya Congo perdurer bande ko biso banso lobi ba résistant to kolela pe ko so amino et to kolela toujours bobo santé to kolela libanda a sika tozali. Mais pour to lela libanda te tozala liboke lokola moto moko po tosala misala ya kosikola mboka et tosunga bandeko yo oyo bazali penza ko travailler na clandestinité na kati na Congo mobimba pour la situation ya mboka na biso. Tala bakamunga ya kinango lelo po na bisa bino bana Congo bana ya surtout bana ya Pareko vigilance tout à Smith totalement ko kengela bato wana bangunda na biso bangunda bazaka ba Rwandais te na ba décida baza ba komi bangunda na biso ba rebelle ba komi bangunda na biso bato ba rebelle na kati na ndako ba komi bangunda soki omoni ti lelo moto azo telema na kombo ya Pareko moto azali ko telema na kombo ya anga na titre boye botala na site ya Pareko lelo ba mise en place et salami. Donc, après que ça mi balete. Ce que mon dit, le rwandais, wana, bozala, bon, n'a pas cité, to sengeli nango, botini la biso yango. To sengeli na yango, bozo yango, botini. Ce que mon dit vidéo, bon, mon dit ata, il mo boye. Poster mo boye. Bazo parler na Pareko, botini de la biso yango, to sengeli nango. To zem sabino, to zana besoin yango biso. To zana mposa na yango. To sengeli nango parce que to lingi vraiment la mikolo ya balapa ça dit kombo ya Pareko balapa mikolo ya to kito lapisa bango donc moto moko ta ko bima na poisa soka zali mwana ya camarade e ba majo côté atanga kombo ya Pareko atelema ne fija ya Pareko atamola na drapeau ya Pareko mikolo ya bakolapa to kito lapisa bango. Alors, pour tout là, puis ça bango, toujours c'est un bino banso bande quoi Pareko vigilance. Ndenge na uto ba mise en place c'est ça ami. Ce qui bon moni mutu mo azo beta tolo, liboso bazala ki biso ba secrétaire général officiel, ba longoli ba secrétaire général officiel. Mais ko banga na bango na incité po bazo continuer mutu makasi.
bazaki lobia ah biso ba territorial boye ah biso toki ba porte parole ba longoli ba porte parole bazongi ba territorial mais lelo la mise en place de ça et Kalaté na ba secrétaire général a comment na batona toi resolo na batona toi rotinde la ba mikanda 48 heures soki ozongi na molongo te alors tobosani onde tobosana mokonzi na bino soki ozongi na molongo te 48 heures tobosani yo mais soko tie mutu makasi biso tolobaka na biso mingi te mikolo koya bajour ekoya l'avenir tokoyebisa biso soki bino to biso pamba te bozali kosakroche na eloko oyo ya bino te bozali kokangama makasi na eloko oyo ya bino te intérêt na bino eza nini bozo justifier bambongo bapesaka bino moi bakanga lobaki soki bomoni moto moko azokosela bino makambo lere nyonso azoko meme na libala na kati na ndako soki omoni mwasi na yo likambo oyo osali te azoyelo makambo ke non libita yo oza na makangu libita nayoki na lemba libita nayoki na luvulu okomi na makangu yo moko ozomona oyebi te alors il faut ovanda makasi oyo bandoluka na nsima mwasi no azobomba nini bayaki kodiabolize biso balembongo balembongo te soki ti lelo eyaka lisusu babaya biso tokozwa mosusu na Belgique mikolo koye pa Jeannette Kabila ti lelo bakendaki na biro ya Kapinga epai ya Kabundi bazwi $200,000 bakaboli masolo toyoka yango su te omoni lokuta yaka malembe yaka vitesse ti elimwe kaka poisa bazolobela yango su te sikoyo balobi o bake kofunda apareko bon mais bino baki apareko ya bino bokofunda yango su te soki apareko eza ya bino mpo ani bokofunda yango mpo soki eza ya bino monsieur Bama bokofunda ye c'est bien bofunda monsieur Bama président Ebama camarade Ebama bokofunda ye mais soki boke bofundi na apareko bino baki apareko eza na bino bokofunda apareko mpo ani bandeko bitumba oyo bokoti bitumba oyo bozoluka bolonga te mpo boza na vérité te botikaka jamais kolonga bokolonga jamais losako ndeko Didier Kifute pa yo zali kuna na Afrika angele mobundeli ekolo ya solo totelema pamba te il faut tolakisa na mokili mobimba ke biso toza na raison et puis biso toza na nzela ya solo bayaki mpo badiabolize biso bango balembongo balingi bakosaki biso tolembongo alors biso tokoprouve makambo ebele oyo tofundi bino le 16 yango tozosenga le 16 bana nyonso ya pareko epai bozali bandeko Mertens d'abord félicitations na esika na yo ozwi lelo na kati na Île-de-France ozongi na ngbende na yo mokakoswa sala mosala ndenge nzambe alingi sala mosala ndenge mokonzi na yo camarade Alphonse Ebama président national alingi sala mosala ndenge secrétaire général atindi tosala biso banso tosala ndenge bazosenga biso na kati na etumba oyo donc totelema likolo les 16 bandeko tomilengela matoi na biso ezala na Nanterre et miso na biso ezala na Kinshasa po bitumba eza na Congo bandeko état de siège ke wapi nini eza osala leo na Congo bandeko soki tokotia matoi na biso na Nanterre c'est bon mais miso na biso ezala na Congo ndenge na biso bino mikolo mileki totia miso na Congo po na mosala ezali kosala na Congo ezali mabeli na biso bato bakobikisa Congo ezali yo nanga botia motema jamais na américain jamais na anglais na français te na canadien te bato batie biso na situation toza nango lelo ezali les anglo-saxons en commençant par administration ya tato tozobenga Bill Clinton boyebi ni asale mokonzi losako epai yo zali Patrick Lukika moto moke bonge ebele mbote mingi peza na mosala monene bosala na banzi totelemisa ba peuple congolais bandeko ya pareko bazala vigilant
pambate le ko la mise en place et salami bato nyoso ba kotambola na kombo ya Apareko pe na ba titre wana bilili wana ba video wana to sengeli na to na besoin na bandeko please esika nyoso bozali soki bato tilelo bazo santete baye bate mikolo koya ba ozwa mukanda ya secrétaire général ya Apareko pendant 48 heures et soki ba répondre était alors mais beko kwe na moto na bango ndenge kwe pa ya mokonzi na bango to ko écarter bango d'office officiel pambate déjà kolongo na bango na bisiko bazalaki za ba signe mabe pona bango soki bazaba na mayele bazonga na molongo mais soki balingo zonga na molongo te to tala bango et puis tozo vérifier na mikanda nyonso bafundeli pape bama groupe ya bato bafundi pape bama monsieur Alphonse Bama président national totala secrétaire général azo vérifier na jonaye totala est-ce que batoana bazali pesa ba membre ya Apareko est-ce que batoana ba pesa ka cotisation na Apareko parce que moto so akoza na Apareko azali na 2015 tilo ayo kanate aza so membre Apareko te muso yo ka 6 mois 2 ans yo kana rasute donc biloko wana secrétaire général azo talango to yeba batongo ba uti wapi oyo bazofunda monsieur Bama mpe bazofunda Apareko bango ba baza ba membre Apareko boni bafunda Apareko so boza ba membre Apareko bofunda Apareko pone biso toza ba membre Apareko jamais tozofunda Apareko tozofunda nde ba individu o bani ba causer tort na Apareko so que individu bo bani ba causer tort na Apareko biso tozofunda nedi le 16 tofundi moto tofundi individu tofundi moto moko o aliki ko causer tort na misala ya Apareko pe na makabo ya Apareko tofundi mais jamais tokolo ba kedon biso Apareko tofundi to Apareko that don't make sense it don't make sense it doesn't sense alors nga zo mo déjà signal moko fort bazo la biso ke bango baza libanda ya Apareko pour funda Apareko faut za libanda ya Apareko o funda Apareko te bongo za na kati ya Apareko bongo bike nga za membre Apareko na kati ya Apareko bongo na fundi Apareko bon ok so bozo funda Apareko bino boni bo sali lionge moi groupe na bino boza so 30 so 40 bo fundi Apareko na bénéfice ya nani bozo funda na bénéfice ya nani na sima ya nani mais pour nani yebo mutu ngo ayete so aza crédible pour nani aza esika mo na binote pour nani aza na lionge na binote pour nani aza na groupe na binote ye pas à refunda bon réfléchir des fois mais makambo eko causer bino ba tortolo ba na bino ke ba casier judiciaire belé au beta canon toloba na bino biso tozaka ba sentinelle ya ba membre ya Apareko te na bato ba longwa na Apareko so za congolais to loba pona yo mais ko leki to yebisaki ba ndeko ba congolais bokeba na piège ba sali bino ezali pétition te ezali ba procuration de ba otinda bino bo sala lelo ebele ba ko na piège mais toujours vérifier dan toujours vérifier na liste on a moni un sujet angolais nazo mituna okoza la pa angolais mais tant que maman noza congolaise mais so okoti si li okoti na kati ya Apareko okota sur le kola angolais te so okoti na kati ya Apareko faut kota le kola congolais pour Apareko eza alliance oyo ya ba congolais mais tant nazo mona kombo ya angolais na kati sympathisant ndeni na ebité alors wana to linga bato yo basala droit ba meko kotal sabiso ba l'exception pourquoi na liste bato to moni po to mona petit to mona ba afghan na kati to mona ba malien to mona ba tuti ba rwandais na kati hein soko za tata za ba angolais maman za congolaise mais soko yena Apareko o yena étiquette ya maman no za angolaise te o ya Apareko na étiquette ngana ya po tata na nga za congolais yango na koti na Apareko mais là on y est ça la na kati na Apareko na mikanda na bango na kati to moni un sujet angolais to mekana otuna na secrétaire général bango ba juriste to otuna ame otai sabiso est-ce que c'est normal na kati ya alliance ya ba congolais un sujet angolais na kati ayo lukani donc to vérifier to otala donc ceux qui aux en apparent nazo ba bien tozobo ya te mutu aza na para moko eteni ya congolais parce que na Congo na Congo Brazza bazali Congo Kinshasa bazali tozobo ya te na para za angolais mais le fait ya côté na Apareko il faut bossa na mbala moko
identité à moko na yo o aza mopaya. Donc tant ozo kota lokola congolais. O kota lokola angolais te. Toyeba moto wana o aza angolais na kati ya bakabo. Donc le secrétaire général Moussala Mounene ozalango yango wana il faut vérifier biso bato tout wana. Est-ce que baza ba membre bazo figurer ti lelo na kati na liste ya ba membre ya Pareko. Est-ce que ba pesa cotisation na bango? Il y a chaque mois est-ce que ba pesa ka? Bon, so ba pesa toye bango trésorier général Azali, papa Valère Olobela biso trésorier général. Non, papa TG Makunga Olobela biso tarazo ambongo est-ce que yo ka mbona kombo na ba territoire nyonso tokotala surtout na esika penza mo boulou eza makasi na UK. Na UK tozo bisa bandeko nyonso na UK. Oya zui audace amoni ke asali aventure continue aventure po pesa kombo na ye. Ba porter papa camarade ba plainte. A côté si comme on est c'est-à-dire en début procuration. Ah ça la membre pas. Que soit azate lobby aussi comme mabe. Au finish que ça la mabe lobby. Lobby ming ba rolela na mon Rwamboka et belé surtout na UK. Parce que la majorité na monyo bazo baza ko na 4 ya makambo ya Pariko la majorité bato baza ba problème à mikanda. Toujours bon baté. Lobby ba rolela na mon Rwamboka lobby. Et belé ba rolela lobby. Parce que lobby makambo nyonso ko yebana. Po bango ba soki bino bozo bata Pareko bo fundi ya Pareko pani. Donc lobby tant to peksa bino biloko wana nyonso to kotala bino bato bo telemagi a biso toza ba membre a Pareko biso bata Pareko lobby ko zala ko lela pe ko so amino. Bo zela lobby. To mona biso na bino. Bo kontinue ba vantiro bo sala na musalo biso do sala. Musalo biso osali ya munene bino nga bo détruire ango. Pour le cours de bino mbongo pour boza ko justifier ba mbongo bozozo ya nchasa esika ba pia bino ba mbongo bo futaka bandako bo liaka allez yango bokomi ko justifier ba mbongo wana bo to kena bino tina suka to longa ka bino ka poto za na vérité poto za na bosolo pour vérité c'est pas biso pour Pareko ezali da biso a Pareko za biso donc bana Congo makamunda yaki nango lelo et surtout ko beta c'était na ba membre ya Pareko na bande les sous les 16 ans musikate na bazi biso banso ba membre ba cadre ya Pareko TG Makunga asatine ya biso ba notification asa la musaki biso boyebi de quoi je parle et boyebi kamuni nazo ngana loba alors les 16 zoya les 16 biso mutu fundaki le 29 to gagnaki verdict mais ba interjecté appel. Bah ok un appel mais ngana zo sabino dans un juriste était et lo amalongo yo bimaguna te bo croire et lo na epsina belka otal sabino appel ba yaka na ba élément nouveauté tant so ba bino bozo kansa ke ba oya na ba élément nouveauté na appel ba yaka na ba élément nouveauté ba longola kaka dossier na instance yo ezalaki ba matisi soit ba pesi na ba juge mususu bino botala na même akambo ba sambake est-ce que ba juge wana il y a eu des horaires. Basali berre pas wapi. Babungi wapi. Horaire peut que salama. Mais ba otala est-ce que berre rango est-ce que ça grave? Est-ce que berre rango changer cours il y a justice. Oh tu es blablabla. Ba confirmer. Ce qui baza ba juge ya kanda. Donc bo déconsidérer ba collègue d'abiso. Ali ba aggraver les sous décision là-bas. Bola nangabi. Ce que baza ba juge ya kanda, ce que baza mitema mabe, bazali animer na bonne foi te, na mitema mabe. Mais comment mosalo bandeko na biso basi basali, ba collègue na biso basali et puis ça clair. Bango bazo ndi baote ba interjecter appel. Ça dit photo bande la mosala à zéro. Donc ba ko graver les sous. Soit même bato ba loba ba pesa ba mbongo, so ba ba pesa 150, ba pesa bino taso ba kisa 200 likolo. Donc, bakolo ba to tiki on ande ngwa. Mais so ki ndembe ba e monani makasi na musalo ba juge. Alors nazo ndi ba jamais ba juge loko ya mindele ndengo wana. Ba ke na ko statuer loko yo. Et puis ba lo ba non ça peut arriver mais je crois pas. Donc côté wana déjà vous à la calme côté en tout cas to bosane. Mais tous en na maman na likambo les 16. Les 16 ezali biso de mutu to fundaki. Les 16 biso de mutu fundaki. Alors, il faut to teleba makasi da makambo to fundaki.
to bilengele, to bongama, to se préparer à conséquence, dans ma kambo, to yebisaki bilo, TG a sa yebisaki biso baso, ba cadre pe ba membre, to beta sete li souté, bo yebi, ndenge na hotel ko la mino, bandeko to bangate, to longaka bango po to za na vérité. Tellement kamona yaki nango lelo, po na yebisa bino ke, ba uti ko funda, camarade Ebama, Njoko, na moi groupe ya bato, basali moi lisanga, bafundi, et bafundi le sous à Pariko. Donc non seulement Ebama kaka, bafundi pe à Pariko. Alors to yeba, bato bafundi à Pariko bazaba nani. Bino bafundi à Pariko pona nini. Et na raison nini. Na avantage ya nani, na profit ya nani. Tala bituna to rotuna. Bafundi na profit ya nani. Nani azana sima la bango. Bon, pona nini, mon candidat bango azalité. Pona nini motoyo, azo pesa bango ben stratégie. Pona nini yazate. Pona nini ache kombo na ete. Pona lobi soka ba longi. Mais bazo longa na faveur na ba pesa ma kamote. Bon, deni ye kombo na yazate. A se soustraire pona nini. Tala bitune beye tout ça na ngango to rotuna. Pona nini ya se soustraire. Pona nini ya utiliser kaka bana ya bato. Ah, bonjour, boche ba kombo na bino. Boke no funda. Bongo yo moko. Yo kolo likamo, po ani yo melami, po ani yo bombami. Po nini yo bombami. Po ani yo bombami. Soko yebi likamo te. Alors bana ya Congo, toza ba longi, toko longa, boye bate mosala tozo sala, po toza na vérité. Soki bomoni moto, nazo ba bien, soki bomoni congolais, to bomoni membre moko, aza rebelle, azo tambola tilelo na kobo ya Pariko, bandeko to sengeli na biloko wana. Surtout bato ba sa ba vidéo, bato ba sa ba message, kiliki na kobo ya Pariko. Boti de na biso ba biloko wana. To sengeli nango. Boye batina nango lobby, to sengeli nango. Ba rebelle, ba décidant, oh tolo bagite. Biso, na bolingo ya Congo, pe na bolingo ya bana Congo, tolo bagata onyonso. Soki ba nduri bino na erreur. Boye ba ke lobby, et vous avez erreur, et vous avez la faute grave. Pambate, na zo yebisa bino le nyonso. Casier judiciaire, beta kano lobby. Boye bala mikili ya mpoto, casier judiciaire très important. Moussala mousso okende, avant bazoyo, bali ba casier judiciaire na yo. Ah, yo so sala makambo. Ah, yo so un problème dans l'état. Yo balukaka okutu boza nyongwa batu, au foot arate. Yo ah bona bo. Mais donc babiloko wa nyonso ebebisaka vie ya batu. Et na makambo biso zo kenango, so babando, so bakagi batu na détournement lobby. To yebito so na misala ngo ya yo bazo wela solo ba osala ngo. Parce que déjà so ko teki baboko na kesi ya baninga, na kesi ya l'état, to kesi ya baninga, kesi mo social. Au commis très dangereux. Hein? Très dangereux. Donc il faut pas écarter autant de choses pour une année, 2 ans. Babi yo va dans une consanguination dans baninga te po yo lingo mona mo soloté. Yo mona mo soloté, ba ocho libanda. Bande kwa Pariko na bandi o na zaki na opona yebisa bino lelo yango wana. Toza bomoko lokola moto moko, discipline toujours, surtout message soko ye pour na opesa message, surtout ko fingate loba makambo toza nango na nzela oyo moni ko za na maîtrise nango te ko lobate pambate benemi na biso bazo lukape par tous les moyens ba s'accrocher dans makambo biso to ko loba. Alors il faut toza mayele soko zolo balikambo, il faut to yeba et surtout que dans tous les 16 te au moins ndenga zolo ba nazo keba naza makambo ebele naza mutema na ko loba. Mais nazo zela dans les 16 les gars to loba sikote les 16 de sombele et puis après les 16 pour ba okata appeler les 16 te tant que ça ba bon
ndenge ezalaka bobo c'est la verdict dans 20 dans 30 jours tozeli mais na bandi septembre octobre en tout cas tout comme à fin octobre na bolingo ya Nzambe toza éclairer biso et belé toza éclairer toyeba banda oloba bo solo et banda okosa banda ko loba penza pour na peuple congolais et banda bazali ko diaboliser baninga un peu na baliaka bongo na pareko pour na ba manipuler batu na pareko lelo vérité et yebani na bandi bandeko banso oyo balandaki biso oyo balandaki ngai surtout na pesi bino mbote ndeko pombi abuzi na bosente gemena bino banso na pesi bino mbote sans oublier docteur cousin la Liège ozo mbote docteur Jean-Pierre Longomba nzaba batela bino musala makasi tous à la vigilance et surtout dans la vigilance makasi pambate tous à bitumba bato tous à bango bitumba lelo bato tous à bango lobi bato to kantsaki bazaba ndeko na biso bato to kantsaki tous à idéologie moko nzokande tous à idéologie moko te bango bayaki po ba détruire mosala ya monsieur Doré Mbandaza moko tout ba Dieu merci ba kuté na biso tous allez vraiment de tout le baka ba garder à temple tous okengela misalo monsieur Doré atikaki to baki jamais alors misala monsieur Doré atikaki et ko kufaka jamais pour biso tous allez wana to kengela ngo te na libération et boye baba na kongonde na to na bino mikolo yo matoi na nanterre mais miso na bino na osenga bota na Kinshasa boye ba pourquoi libitazo lo bandengo matoi na bino na lingi ezala na nanterre mais miso tota na Kinshasa parce que esika makambo nyonso ezali Kinshasa to lembate ezala ra bongo so bosa musala bazabulu bazanga te Yesu mwana Nzambe avanda ke sika mona Yuda et combien de fois biso bato surtout biso bato tozanga miso te biso ba mpofo bato bazanga miso mais Nzambe na bolingo na ile la biso ke banani na banani il fallait to voir na bango donc voilà boye bate ndena auto la mise en place c'est ça so zagi régional yeba ke bosala lelo a changer ne di la biso dans UK wa régional les abongo monsieur Makele azo kibile région pays sous na secrétaire national exécutif azali wana na mobilisation azali wana donc muto azala ki wa baraka à partir à date ya lelo bosala so tete me omona ba ope bazana mutu bakasi bochaka mutu makasi mais lobi bo seka ba pardon lobi bo no benga biso vie libita vie ndenge nini nga kantsegeza ndengo wante mama kosaki biso lero wana ezala ma mingi et uzala subaka mama te uzala makambo ya bakonzi parce que biso ndeto à lire toujours kede dako parce que bozo pesa biso retard même dans musala c'est vrai toujours bato tcha biso la ça mais quelque part peut bozo ko retarder biso mais ça le to ça parce que toujours dépenser ba avocat ba kambebele ba déplacement makambo eboyi que tout ça na terrain to miso na biso l'herbe matoi na biso et comme ka pas na bino alors boye bati lobby makambo ekoute bino cher poto longa to me bino tida mi to so ba bino so bo moni bolingi bosa bolo na bino eza bolo na ngwanda et le lobolo eza bolo batiki na maboko ya papa et bama o biso to tomboli o biso to voter biso ba membre biso ba patriote to zake sika moko parce que na pareko bo konzi foka na nzela ya congrès to kela nzela ya congrès to tomboli to valisie na ngwende alors bino bozo linga bozo na nzela nini donc na suki wanda na loba mingi te na zamba kamebela loba mais tellement ba konzi ba bi libita c'est pas le moment garder silence au moins il y a au moins nazo tourner ka caron mais na zamba kamebela loba bino na ya koma Yesu na ko kwa mto masese omona na komyo makamnya sana ngo na ko yebisa bino lelo boko ko porta ngo lelo te bozi ya molimo santo mais ngeza bongo ti makamnya sana ngo ebele na ko yebisa bino mais après les 16 boko ko porter ngo ngaza Yesu te mta yebisa ki batu ke non j'ai beaucoup à vous dire mais son na bino ngo boko ko porter ngo te bozi ya molimo santo ngana ko lo bande ngo wade na sana ebele et alors ebele ko yebisa bino
mais après le 16 na web sabino makambo ya Kinshasa na web sabino pena makambo ezoleka na mboka ndenge tozoko olonga donc tozana makambo belonga na memi ngaki bita bozomona so motema mutu bakotaka bafungola botala bomwa makambo ebeleza na kati na web sabino pena yebi ke sona yebi sinongo bokoka komema ngo poza makambo mboka Congo donc tout s'attendre que tolonga po toza balongi na kati etumba oyo victoire ekoya balinga te ndenge yebo alobaki e surprendre biso tout na bango na biso na o bazo baki baza na pouvoir et mukolo ngo mo est-ce que ba na pouvoir mais baza na honte donc biso toza la surprise donc toza makasi to si ba makasi bandeko toza la manipuler te total esika de vérité zali esika ni apparaît ko zali parce que le loba ba fundi apparaît ko c'est-à-dire apparaît ko yango parce que na plainte na bango na moni ndengwa ba wi ke to fundi monsieur Bama et to fundi pas apparaît ko bon nga apparaît ko na ko bi funda te po biso to apparaît ko so nga za ka apparaît ko na ko porter plainte na ka apparaît ko something is wrong et là mo zo marcheter bango ba wi ba fundi apparaît ko bon toujours tout dans so ba fundi apparaît ko na bénéfice ya nani ta mutu nga zo ngaiba bafundi apparaît qu'on a bénéficié à nani pour nani pour nani et pour nani bon so bafundi bafundi papa baba pour na wewe mtu wana Kinshasa ba kulu tu na modi ozolandaka merci mingi moi la mère courage mon mère et pas ozali na moni yo bosi mama solo ndenge zali to longa merci pesa ba petit mbote courage toujours bundaka na makambo ka Congo moi la mère yo mo yebi petit nanga Shekina na pesi mbote Shekina petit a kolanda biloko na mama kama komi kolanda biloko ba juriste balabala ntoza moko ba be ya maître Mboma azaki bi colonion sur les réseaux sociaux article 9 alinéa D article 9 alinéa D mettons ba juge français ba lobby tout le monde a ici et pas le juge français va faire des colères linéaires 9 dans l'article D donc petit Shekina yo yebi makambo des otambola yo yebi ti oza na so benda do ke za apparaît que yo membre apparaît ko Shekina donc donc yo za nango eza apparaît ko za membre apparaît ko il faut ça na vrai apparaît ko ya solo idéologie ko za apparaît ko tenir na utolo ba no apparaît ko za kimi balé petit ba résistant ba za kimi balé na utolo ba ba résistant ya Ngwanda na ba résistant oyo ya Ngwanda na idéologie bibali oyo bazalika ya Ngwanda ba bisoka ba résistant Ngwanda kenda na bango ta nzamba mebengi Ngwanda amemi akenda bango mais ba résistant bazalaki ya Ngwanda pe ya idéologie to tikali nzambe muta sali ndengwa mais biso to tikali na idéologie mais so doke Ngwanda de sangale so bita bozan loka olukati na pesi bino tout alors habite alors na éviter son leader ni ressemble ça na ça besoin de tout libita besoin de tout na préparer bino kitoko na pesi bino tout besoin d'aba outil complet na éviter na pays Afrique leader moi préparer peuple ndengwa et surtout bino bato apparaît ko tout le temps il me disait ça libita besoin de tout na pesi bino tout donc biso to ça na tout biso bato to tikalaki auto catch message to yebi makama monsieur Ngwanda donc tout monde normal bon ça constant ba résistant mususu bakoba pire pour la présence ya monsieur Ndoro Ngwanda biso to ça passe yango biso to zo na passe yango na absence na ndenga zate mais batata mandeko a préparer ki biso a pesi biso tout nous avons fait beau samedi na ke toilette data tata mukolo plus âgé que nga taka so na bi tata mukolo plus âgé que pour nga za mukuli bosiko na ba bino ke tata za ki so mukuli ala ninga toilette azolela oh mais papa Ngwanda makaba sali biso kabe ah mais père to ya to belata secret to lia ko yo linga so makambo o lito wana lela oh mais no yebisa biso to sali nga bon zo numéro nanga o reto so lawa be anga na ndako lobi tala to eka mwana balaki tout c'est plus ça moi yo so makamba o lela bano lela tina bakata ba toilette we ko sala bien de papa na PC numéro to benga laki donc au moni bato busu ba koma ki vraiment pio refroidi depuis Nzambe abengaki monsieur Ndoro Ngwanda tout ça la bongote Nzambe abongisa makambo na ndingi ndaye Nzambe apesi mutu na mutu mission na ye apesi monsieur Ndoro Ngwanda mission na ye ti ekomi na suka abi OK mission na ye suka
Donc, ba va continuer mission na bazali. Nzambe fonctionne weza domaine na nzambe to kota ngote. Mais nde atiki biso pambate biso bana pareko biso bani bitani tozali batiki biso pambate. Batiki biso pambate tozaya ko kuba na batata ma tozaya ko kuba. Toyebi ebele et tokosala ebele pour na mboka na biso. Tant que nzambe na bendi biso pembate tokosala ebele pour lobi Congo bima nesike ezali. Et puis tokobimisa Congo. Promesse na opesa bino. Tokobimisa Congo nesika Congo ezali. Biso ba Congolais. Oyo ka bazo minimiser libanda tokobimisa. Bandeko IDP c'est 37 ans lokuta ba komi na pouvoir. Bon biso ba ta vérité tokomate boza sir vraiment. Bon kanisi biso vraiment tokomate. Te biso tokoma tobenga na bango tout. Biso ba Congolais. Biso ba patriote. Oyo ya solo. Oyo tozo solo, oyo tozo sala misala. Donc toza ate na esika oloba ba ma solo nyonso mais boye ba ke très adja na rai tozo solo là ba vrai patriote o ba lingi toza esika moko toza esika moko o ba moni peke donc bon il faut ba tengama nzela na bango mais biso na nzelo tozali to koma petit cheki na katala mwana mvuluzi so na combien vraiment il faut na tikabino le leza samedi ba makamweze belé okenge na bana ba msuba okenge ba feti ba msuba ozala bona ndaku mais moi il faut na tikabino na eka na sabino ke ba fundi lisusu biso to pekisa bango bino boko lisusu ko funda ote ba fundi pape bama na groupe ya batu boye ba sali ba procréation mais mo candidat bango ye mo azate chose bizarre hein mo candidat bango azate mais bango ba lobi bango ba fundi e bama ah bon bokoka ça va total bino rapide donc côté monde mo candidat bango ya vidéo ya que ndé ko sala appel a sala appel kuda interjecter appel donc que ba juge ba katay makambo bien te batale lesu makambo batala ba dossier wana na makambo ya ofuta mbongo ndé ba lobaki na ye na ndé ba lobaki aza na droit te aza na don aza na pouvoir te batala ba biloko nyonso wana na makambo ba ke aza na droit nango te ba juge batala ngo appel mais na to rappeler bino so muta sali appel ba yaka na ba elema ya sikate ka ba elema oyo kotisaki ka ba kabo ba juge ba kataki ba ko matsango ndé na instance mususu ba juge wa pe ba tali na ndenge na bango ba bandi ko vérifier est-ce que ba ndinga na biso ba kosi est-ce que ba ndinga na biso baza à côté na jugement na bango to baza na nzela so baza à côté ba mo va que non oui non jugement l'équipe mabe alors ba ko radier nyonso bo bandeli mais soki ba moni ke ba ndinga na bango baza na nzela tant so ba confirmer ka ba to confirmer ka ba ka bandiko na biso to ba lobaki Futambongo, kokota suma kaba pare côté, machin, yé mo abseption, nga kudouana, yo waki otalobio, tozo la date le 21 mars, bon, la date le 21 mars, ça arrive vice-présidente. Mais si on soit vice-présidente, il y a pareko wapi. Pour Fabien, tout le monde, yo, kocha, moi, maïté, na, allez, des barotes, bon, bah, donc, dans un barote, bon, à ce qu'on a pareko wapi. Azana pareko wapi, il y a espace, to ya biso, parce que ma père ça va être moko bon sera Dibi azongi vice-présidente nationale aza wapi na vice-présidente na aza na père nini na comité national besoin na comité national to ya ye moko zo le kaka na bongo na ye tant sura ba ndoto na ye ngakuna na royate na ozana bango te bango ba oka ya Kinshasa mais ba lobi na biso nga aza vice-présidente vice-président toujours en est mais tozonga ozonga wapi le ben on t'a petit fali tozela c'est que l'on a train à gare masua na libongo bazela avion na aéroport mais yo tozonga wapi oza wapi n'est-ce oza wapi omoni tozomi lukula makambo yo toza na maîtrise na ngote donc batata ma bandeko les 16 to bongama biso to en France na Nanterre biso to fundaki ya biso neza mo bona likamu nozo linga siko ba mo boko te po banana bimisa mo boko batu nyoso bakobaka mo boko na bimisa nini mo boko batu nyoso bakoma mo boko to tiki mo boko na bimisi pasola poke ba joso ko impoke ba mangi ba iba makambo ba HM ba H Mbaye bakambo
Ah bon, passe l'empoqué, passe l'empoqué, passe l'empoqué. Parce que Dieu soit comme il passe l'empoqué. Si quand tu connais mon bon, tu ne connais pas mon bon. Tu peux mon bon et l'équipe mon bon qu'on a les camus. Donc mon bon qu'on a les camus les 16. Boya bon monde. Bon CP là. Boya bon CP là pour tous en la vérité. Biso ba kabuto zo ba tous en la vérité. Mais bateau ba otia butu makasi. Tant to comme na suka mir. Bolé là. Bon, tout ce qui est botika malamu, Nzambe Zanabino, Fumukimbango Zanabino, Abate Labino, les 16 Bobo Sanate, MH Bobo Sanate au commis conseillère dans la région à UK, ma grade Mati, ma fonction Mati, ma tebele, ma fonction Mati, mon mise en place de ça, mais beaucoup de mise en place de ça, bureau na bureau ça ma kamunango. Ndeko Ferdinand Mokambila RR Moussa Kitoko kuna na ngamu na yo félicitations les sous ba garder toujours dans poste na yo ya représentant régional pour ça Moussa Kitoko na moni obouger Italie ils a tombé ba petit bonda ba onyoso ba petit Dani ba onyoso ba zonga mulongo ba bino biso tu photo landa papier ba kosaki biso dans zelo yo to bimi kuna ma maman Lili ba onyoso na Italie ba bibi ba papa libita donc vérité boza la vérité ba kosaki biso nzela to landaki yango te me to landi siko papa Mukambila donc Mukambila Italie a tombé merci de récupérer ma solo na Italie courage kolembate Allemagne ezana maboko na biso ba maman Adolphine ba mobange andeke ba mobanso bazawana ba ndeko ombal Owens, il y a un bal, il y a un bal, il y a un bal, Ombal, Owens, oh, il faut la rabouillance, Ombal, Owens, t'en as comme moi, c'est qui n'a pas pris, ma beau-frère dans la vaillance, mais comment tu es mindélé? Tu as la vie, la version de Kin, Bokilo, ma kele, PDG Kala Iber, oh, comment mindélé, on va habiter comme ma vaillance, rendez-moi. J'attends, Kwebe Kimpel. Kwebe Kimpel. Mais vieux Kwebe, habité Kwebe Kimpel. T'as pas comment on a vu ce voyage qui toko mingi na ebisio le roi mindele. Tu es peut-être sur ma outara poto, sur ma outara l'Angleterre, mais ebisio na Congo. Donc, tu suis wana, ouais, avec moi divers. Fallait tout seka moi mouké. Ma sonné bon à moi au seka. Vous avez candidaté mais stressé zate. Bateau bazo bonné amour il faut seka parce que nous tu es à la fraîche pour situation toujours dans mboka sur le tiens dans mutu boké bana ba AVC il faut tous bali makasi ba nerf solide pour to bunde la mboka mais to longa nazo ba bi le no to longa mi ba ozo ngani d'aventure mais to longa to koma mutia bakamona mutu na to koma mboka eza mboka bilamba ka to koma merci ingeta